Bonjour, bonsoir, maman, papa. Kembote ki eno lukolele, betwa bo, ba mama na pesi bino mbote, ba botarde na bino babondi, eska bozali bande konyoso bokota, bokota, eska nyoso ezwami bino, na pesi bino ba gritsi na bino, bande kolisoloni na memeli bino, avant na kota na histoire na ngai, ona zo beta na moko, na lelo bande konyoso bokota la video oyo, ebuti koleka le esandi oyo eleki na RDC lelo moko na lelo vendredi, a partir de 9h, esandi oyo esama ki na vila ngerengire. Et Sandy et Samit, depuis 9h12, bat bana kati hôpital, bazo koufa ba mama ba papa. Bat bazo koufa na kati hôpital, na RDC na Kinshasa bande konanga na ngiringiri. Bota langay na bino ezole kakou, na part, depuis 9h12, ni pompier, ni bat bagwa kama, bat bazo ganga, bat na kati hôpital, bazo koufa. Est-ce que mboka na biso bandeko ba mama ba papa ezoki ba mboka nino wa pompier bazala rate bandeko na ngai bota la kabino mongo na laksa bino Jesus, bande konanga RDC na biso ezo kende depuis 9h ba mama ba papa batu bazo kufa sandi salami na RDC na ngiringiri ba mama ba papa na kati hôpital eza na ngiringiri batu bazo kufa na hôpital wana ni ba depuis 9h ba mama ti 12h batu batelemi libanda bazo zela ti sandi wana kokatana. Et si que Sandio est sambi, c'est mieux qu'il n'a pas bazana face à face. Bazana pembeni wana. Bandeko, tellement où ils ont le cana RDC, ils ont son gâte. Mboka nini, vous oubliez que bana poto, ni bana poto, batika, nyon sou ezana poto. Pour bana bino kwa boy. Bana bino, awa koutou na poto, et Sandita, on zou sa la makaka. On zou ka alarme le lak automatique na banda. Hôpital a mounene, combien de âmes où ils ont le cas hôpital wana. Bazo kufa ba mama ba papa na kati hôpital. Mouta ko sekuri ba mwazate. Mboka nini wezanga ba pompier. Tellement wezone kana RDC bandeko. Ezo si sa batu maele. Mboka wezanga ba pompier zana RDC. Batu bazo zika ya kimoyo. Bon hôpital batu bako kima lolenge nini. Ba pompier bazate ko banda 9h kino 12h. Mouta ba oze la kama batu nyo sa kante ba telemi libanda. Ba mama bazo le la libanda, bazo za kaka soki moto wana e kalme yango moko automatique, bongo tango eko kalme, e gile kapi na bandako pa ba voisin teza akote. Po, bandako wana soki ziki nango, e ki nango perte, mouta ufuta bango azate. Bozo mwana wezo le kana Afrique na biso, teni ma Afrique ezo pesa solo, na mawa, yango mindele mwana mindele kate batamu si ba video zo le kana na internet, mundele abi Afrique ko bongate, pourquoi? Abi paske Afrikain, bango na bango ba lingana rate. Abi africain botel abi mundele azolo bango mindele ba biso très bien mindele bande ko ba étudier ba noir abi africain pourquoi africain ko bongate abi botel bango na bango ba lingana rate botel ba kondi na bango mundele mtalo bango botel ba kondi na bango azaso ba zui pouvoir bazo wela ka pona poche na bango moko ba botel peuple te mundele azolo bango video on est tamboli Facebook news alors botel bango mo ba noir bazana mabota na bango moko tu mabota ba mama mo papa moko ba lingana te ki jalousie ezana kati ya bango mo bango moko. Abi bongo ndengeni mundela ba bongo ndengeni Afrique na bango ekobonga. Abi Afrique ekobonga te po Afrika za mutema mabe. C'est vrai. Nga la betele mundela na bi bravo ba papa ko neko eko na biso. Abi Afrika za mutema mabe. Afrika boko ko tena place ta ka zui place to mona wote. Tozo mona ba politicien na biso, tozo mona ba député na biso, tena ba député na bazawa na neba kututina basara nini wana te.
ba député okaka mbanga tani ba bakuma ko ba eh bakuma ko ba tibeta kanzango na ba kike na ba jia ko sakana tellement bon mboka ko eza vraiment na ibiti RDC na ba kutu nena ko kalifier na ba kutu mama RDC na roba mo soute po ezo pesa mawa na iba ndeko na kota histoire na ebo betela bino histoire na mebe bino na tikika mo RDC po ezo intéressant al soute trop c'est toi ezo le kakuna na tikika na obeta mo te po RDC ezo place na yo. Yuma ba député to mona bomba ya tene basa to sa pona peuple mais yume kaka oza na problème kon na zungu li suma ma RDC contacter ka député moko luba oko we denga te mpa epo na fonda ba eda ka te soko ba to lulenga ba eda kutu ba tuté to komeli ata bonjour pa zungu sa ka ta bonjour te tele ba ndemo biso ba na RDC ba mona ba bonga deja so ba fani na pouvoir wana ba zungu no ndia ba moko ndia ba koko na biso ba ko kabela ba mo mabele na subozo ba bosa ndengo lingi ba répondre ka ba tuté ba mal élevé. Peuple congolais, bah, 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 conduire, bah, vendre, on a bah, député, ah, on a poto, comme la député, on a poto, tout député, on a tout pamba. N'a la voisine, on a sa ministre. Ah, on a tout, voisine, total, on a bah, banda, quoi. N'a qu'un drapé, on a toujours solo là. Bande, on a tant d'avoir permis, suisse, bah, pas le bien, on va voir, ah, pour voisine, on a besoin de pire. Bolé, là, on a mingi. Pour ça, chef, on a chef, on a pas bien, on a chef à Gemind. Si tu veux bien, chef, voisine, on a moi aussi. A zo dirigé. Et ce qui est quartier dans ce trouvant, moi, na moi aussi. Mais c'est tellement simple. Tu sais que c'est le fait que tu as dit que tellement simple. Tu as ministre, mais simple. Tu simple. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu tellement simple à niveau moko. Vas-y, on a aidé à niveau moko, maman, ministre. Il y a des gens qui la ville. On a aidé à niveau moko. On a yo, comme à l'école, comme à Tina Bundesrat. Oko koma tina somme parce que vous êtes tellement malamu, vous êtes tellement simple, mais le bateau n'a pas eu fille, maman, ou a pesa grâce, maman, n'y pas qu'on a mouta boy. Mais vous êtes tellement simple. Mais à bisou, RDC, on a député, moi, vous êtes tellement serre, ça n'est tina te. On a tellement papa à Matisse. On a député, on a tellement problème, on a aidé tellement baé, pour la fondation, pour la terre, tout son bateau, tiens, pour fond. Baza, ba, pesa, ta bonjour, te. Oui, ben, on a besoin de RDC, ba, mal élevé. Baza malédique, n'a pas la porte au numéro 1 mondial au Sanga. Soki Muninga, oui, bande, n'a pas la porte au numéro 1 mondial au Sangabo. Soki Muninga, n'a pas le bonjour, bazon sera bonjour. Soki Moutapé sur bonjour, et c'est le yofo zong qui s'est là, yé bonjour. Atoza roi, atoza nan. Et c'est le faux zong sata bonjour à Pam. Atoza sur la naïté pour vos niveaux morote. Bonjour, bape sera bonjour, n'a moutouni en sort. Et bande, vous n'a pas. Ou bien, RDC, c'est pas tout le monde qui est là, ou bien, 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 ou bien. Après, vous avez dit que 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 vous avez RDC que vous avez dit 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 que vous avez. Tellement ma député mon bâtiment en RDC, bah quand on mange zanza, y a quoi ça gagne là vraiment? Bah personne va tout valer. Quel moka? Bah tu vas au kufa, ni bah tu vas au secouri bango. Moka moi ça m'a marqué ni quoi bah ne bonan. T'es moi sur le cas RDC, ça me vraiment épité. Mais au tel bah tu vas ça, ta église est tondi. Mais église faux. Pour ni bah veglara peuple mis. Bah tu vas le battre, bah tu vas comme le combat niama, bah tu vas comme le combat mbisi. Ni valer y a poso, y a mutu, et ça la monte en Afrique ouana. Si on a un peu de temps, on a un peu de temps pour valer à pas vani pour quitter la moto, on valer à battre. On a un peu de temps, on a un peu de kuna. On a un peu de kuna. On a un peu de kuna. On a un peu de temps. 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 On a na ina nga pona bete misi, nga bete histoire nga bandeko, nga kote na histoire nga boli mbisa nga vama. Na ye pona lisolo ota moto. Nga na ye pona bete bino lisolo, eza mama mo, papa moko wa utiko boma fami na ye. E utiko leka histoire on Amerika. Na kote histoire nga mba mama wa papa, boli mbisa nga pina pona maga mwa RDC.
po ezo touché motema na beta nga histoire na koti bande ko na papa mo na Amérique bo yo ka basu mama bo yo ka ngai papa ko azaki na mwasi na ba vivre na bango bien papa ko zo musala na Amérique uti ko le ka histoire na bande ko beta na tiki mama RDC na koti ko mama Amérique ko mama RDC pesa akanda na ye na ka mama Amérique bande ko na papa na bande ko vivre bien na mwasi na ye papa ko zo musala na ville moka eza na Amérique na tango ezo musala mama na zai ko mona Shannon, maman comment est Shannon? Oh, histoire de mettre bien vrai ou tu connais qu'en Amérique, ça mine Amérique, bande de conangai. Maman Shannon a dit ah, le quoi mon bel n'a pas eu mon salaire, vu la case du mon salaire, c'est un bisopé, tout déménager, tout le monde a pas tout vendu pour n'aller dans mon bel n'aï, tout que n'est ce cas du mon salaire. Bah, qu'il peut être ce cas mon bel ou un azo qui mon salaire, bah, comme qu'on vivrait pour n'a. Couple n'a qui bien, bah, qui n'a pas mis balé. Moi, n'a pas eu 6 ans, yami balé, a qui n'a 4 ans, bah, azaï n'a pas mis balé avec ma fille. Couple bande ko vivre tellement bien la vie a bien ba n'a problème na ba touté. Maman n'a quoi ça qui gentil na ba voisin, ça qui gentil na ba tout nyonso. Un jour, ça qui maman na oh, voisin na vendu pour ça chaque temps appelle ça bonjour. Ba toi RDC bien bon combat bon appelle ça bonjour. Tu vas en Europe. En Europe mon t'appelle ça bonjour à tous les ministres, à tous les rois. Ceux qui m'appelle ça bonjour, faut appeler ça ba baninga na bonjour. Ceux qui m'ta commelio oh, yo peux faire un salaire oh, il biso toi voilà comme ça en Europe. Bande ko nanga mama na nite ma gentillesse na ba voisine na e na ba bande ko limbisa po ma kama RDC pesa nga kanda ko limbisa so mwa mama niki ako mana kanda kwezo le ka RDC pesa nga kanda ko limbisa nga ba mama voisine bi o depuis tongo na la muki na zo mona voisine na nga ite pourquoi abisha tongo za sura la muki po ke na otika bana na classe apesa rabiso bonjour to mona la mona bi mina voiture na ke melelo abi depuis voisine ko akota ba so mbanda kuna bango awa. Mais après ça dit son bonjour mais lelo ndenga zo pesa bonjour te et lelo mokote to moni ete voici nana habite moni ete bengi mamo la police a bengi police police a dit ah moi te kota na ndaku na ezate pota msa roza a kenek quelque part a kenek hein ou bien kenek quelque part ou bien kenek voyage voyage voici a dit non a sa pire nga ke voyage te lelo kote so a ke voyage nga na koyeba habite wadi na programme moko fait okuta na réunion na bango réunion ba mama ya quartier habi mais réunion na ya zaki lokola chef ya quartier wana. Abijama koko zanga renyo, na renyo ofoza la. Ndeni nini azate, seki azana problem. Voisina bina ofoizina bisa zara boete, azara na problem. Wa mouninga na kamarade na mwasi. Ana problem, bebe mbila, mbila bita. Fweza la nan, toze la nan, noeba jure leka. Na potote la, mobile na zate, baluku mobile azate. Mobile ya ke wapi. Voisina bina, lukwa to wapi, na benga mamana ye, po ape sandela la polisa kota. Po polisa go kota kaka. Bon bon on nanda ko fuba kolonda ko fami moko et pesa ndela po la police a kota po ta contrôler mama na bi otam subi voisin na kozo malaise nanda ou bien koya sa problème ba luka se ko pat ba se courir ye po abimita ke tika bana na classe te lo mokote ma ba la police pe ba bengi mama ya fi yango mama fi yango po kota nanda ba kota ba mona mutute lo ba konto na ba chambre ba mona mutute kol bo ka camarade nga sauver muninga na ye. Camarade, il faut que je me dise que je ne suis pas là. Je ne suis pas là. Oh, je ne suis pas là. Oh non, je ne suis pas là. Mais je ne suis pas là. Je ne suis pas là. Non, voici la vie. Moi, je ne suis pas là. Depuis tout le monde, je ne suis pas là. Je ne suis pas là. Je ne suis pas là. Moi, je ne suis pas jeune fille. Je ne suis pas là. La police a dit non, je ne suis pas là. Je ne suis pas là. Je ne suis pas là. Papa a dit que je ne suis pas là. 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 Tamuso akimina ye obika mibali ne baza muno ko makasi papa wana tellement zo wanga na bia bipa mwasi na kelite la police a bi promet te tortia yo detecteur de mensonge poto ye ba soko zo konsa ou bien zo ba vérité ba tie ye biro ko ane lo bisa ka vérité poto alo ba vérité la police zo tala ye ba tunie est-ce que o ye bipa mwasi no vraiment kete po mama bana bunga kana bana mibale boye a plus mwasi ango za kina zemi lisusu. Moi ça ça gina zemi mama pa bungi e banite. Bati wana ba nyo tuna mama ba question ba tena ordinateur ba singa ba tete epo ba vérité. Maman la police a dit non to kangio okosi. O yebe ska moi sino ya zali. Parce que biloko ba singo to tie yo e la tsika lobi vérité te. Ale ba bengi la police musu ba bengi police musu ayona follow ba vérité to bika na Amérique lo yenge sala. Oko lo ba vérité moi sino na bana ba kei wapi parce que okosi biso. Avant di mobala ba ndika ko gratter motu o bo benga papa na ngaya. Babengi papa naya. O confie pas papa na oui na o confie pas papa. Boyo ka mobali wazo confie pas papa bo tai. Pourquoi moi sina yo abungi abi non na ki kokuta moi sina nga azo bo mabana na mi balena kusa te bona sa kusa zo fina bango pweta bo mabango.
yango ngata na monnaie comme ça na zui kousé wana na fini moi si na ngai na yango akufaki ba na déjà bomaki bango ah ba bengi famille nyonso balobelango na ba media balobelango partout mama ya mwana wana mwasi mama na Shannon na bin jamais mwana ngai ya koko bomabana na ete ba twa quartier ba camarade ya fille wana Shannon babi jamais Shannon na koko bomabana na ete alinga rabana na tel mamingi Shannon na usala ngote til copine ya mbamwa lobi copine na Shannon na bin non Shannon na zagina zemi agina zemi jamais koko bomabana na ye tata o ya posi la police boka nga papa o folo ba vérité papa mabinga na koko bomama esa mwasi na mta bomaki bom mama mwana bi mwana na ngako koko mabakoko na ngai te po mwana ngai le jour o akumaka ayo kutana mama na ye aipa mama na ayambi mama ne popa melaka fo mama na bi sa fait longtemps na mona gayote pourquoi depuis au bal depuis na mariage non tina le lobo tibana na yo o ya ko tala abiso to kunga ka comme so kenda wat abi non mama na ina problème ko yango le non na ko tala yo njoka ne jour asuka ko tala mama na ye si on a mariage ya fi wana chanon tanga bala ke mobali a kosi ke ye moko mwasi abomaki bana wala mobali mtakosi yango na suka ye papa abomi bana na ye ba mama boyo kali solo ya mawa papa na muno wa makasi jene a wanga ni vraiment liwa mwasi na bi alobi ye bomi mwasi na me mwasi mtabomi bana batu wa quartier ba tele mi babi non Shannon jamais ko boma bana ne po alinga bana mingi jour a mariage ya Shannon wana ba bokilo na ye ba yana mariage te pourquoi ba bokilo na ye ba yate pourquoi to tete ko ba papa mobali na mama mobali ba yate ba linga Shannon te mais pourquoi bolinga Shannon tabi biso sepele ete mwana biso abala mwasi oyo omomo na bande na porte d'entrée bandaki na famille ya mobali ya Shannon ya mwasi Shannon azwaki mwasi na ye abomie akosike mwasi mtabomaki bana ba voisin ba tel mabina non jamais Shannon akoko mabana na ye babina la police fobo tuna sumu ambali oyo alo babie ba mama ba papa boyo ke sikali histoire ezali ko kende ti ba vandisie balobi na eloba vete papa na bi ah baka moza na papa sko mobali amba kama grave bana na yo babungika ba boy ben nini leki la police abimisi papa ya mobali wana bima pote ba tu na police vraiment ya mobali na ba mwasi bazo i follow ba vete mwasi na yo na bana nani abomi bango na suka papa krake akata yo bake nga mutu na bomaki mwasi na nga mais pourquoi abomi mwasi na yo boy yo ka ba mama ba papa oyo balobi bima kate akenda ke pai moko azana na problème na batute azana mobali moko foma calme mwasi ne pe ayebe ke ne lembo moko mabete ayebe ke ne lembo malamu defo ka bazaki na ngoba papa ba parents ya mobali balinga ki ne mwasi te mais ba mo mobali abaki no ata ba parents na ngoba lingi mwasi na ngate mais ngana obala mwasi na ngai to vivre vie na biso ngana mwasi na ngaba na biso ba no vivre bien et loko ni yet na couple wana ye papa et sika zwaki musa pa problème bandaki na kati msa papa bende ko sala au puta na jeune fille moko jeune fille za iko mone niki bande weza nga ite wana niki mususu Amerika nga ite mama niki te niki wana ba okuta na na mobali ya Shannon ba ki ko lingana Shannon na yibi na yelo ko moko te ta ba zangina vile na bomba za iku na so na vile nini wana Amerika ba ki te vile na poni ni mobali ya swaki msa na kati ya mosala bande ko na nga diable ya za partu meme na mosala diable ya iko bimela mobali wana ba iko lingana niki Niki atuna kaye, atuni mobali ya Shannon. Est-ce que papa, oza na bana, o na bana te, na bota te. Oza na mwasi, o na mwasi te. Papa na abima lokola za celibataire. Njoka ndaza na mwasi, aza na zen, na bana mibale. Ba mama ba papa boyoka. Tiko kuma, Shannon, ba, soki Niki maza makangu, bakumi ko sana bongo lingolo, bongo kukine partout. Tellement papa na azui bolingo vraiment pesi na makamu na niki a bosa ni ke azana mwasa na papa ide ya rozo ya bi ah mais luko na bide na mwasi o niki na za na bana tena na mwasi te ide moko ke zui ka diabolique eh diable ala tena mutu abi a bosa ma na bomi na ngape mwasi na ngai na sa vi na nga zero eh po na vile opeto ofandi toega sika eh mwaso pe oto saka na ya uta na vile mwa musika eh mutakoeba zate bomoni papa ide ma be ya rozo papa yo zwa ide abaneko yemo papa na suka yo loba yamo na zoki ide pona zoki sheri mo a côté na musa na ngai na zoki ide na boma mwasi na ngana boma na bana na pona zonga vina nga zero na zonga gentleman na zonga forma jeune na sala vina nga 100 mwasi 100 bana ele kela ba amerika ningana na histoire oyo même juge a lobi depuis abanda ko sala jugement na ye
nana mona te papa bo mabana na ye na mwasi jijabi ayoka ngote lekeli li solo oy mobale ko lo ba verita bina ko maki mwasi na ngai na komina bana na ngai pona zonga vina ngai zero likola niki na msu mama ba su mama boyoka ngai ba tuni papa na ko maki mwasi na yo nini alo bina bo maki mwasi na zaika na saloka esprimo elati bi bo mama mwasi na yo azuka kuse abandi ko fina mwasi na kuse mwana na ya siza ko kuta ye mwana bi papa uzusala mama nini alobina mwana bimamba abi mama na zona mwa problema na ede mwana siza bi papa ko sala mama mabete mwana bi mimuta liboso papa na bomake zaki mwasi na ye abo mama mwasi na likoni po alinga kaka sheri na ye wana niki po baki ne ko sala vina bango ya sika niki ya batu pe ayeba kina ye lokote ebika mobali wana abota te abala te azana ye selibate alolenge sheri ayeba ki papa na tanga bomi mwasi na bi amwasi na wibwa kaye wapi a tombola pe bana bazota papa na bango ndenga zo tombola mwasi na koti se na jeep na ye wana koti na kata car na ye en plus abi abuba na oyo donc na bango wapi bana ba moninga enjou to ba okola ba ekotika ba ona servo na osa ndenga na bana na oyo papa na ye bana boya to me mama bino wa malaria kosi bana mike bana pa mike bandimi ba koti na kata jeep papa na papa mema mwasi na ye abwake na zamba pona carte na vilo bavanda ki banda ko zaki tellement ya ko konté tellement zaki bakina na ville moko na souka vraiment ville bazamba na rovanda banda ko zeka bato bazoto nga sika ba ville moko sika tellement na mawa bande ko na zimu wasi ya bwa ki ka la lise ka wana ateka ka drap pembe après azongi li bana ne kabisa ko bana o no sala bangoni bana na moko propre ba mama ba papa zobo ma bana na ya propre abomina no mwasi na zaki na zemi na libumu après azongi na bana na ye Emba mwa zimwa na liboswa 6 ans abwaki na tono mwa tono mpo bat pasala batonga bandaku timeze na mai na kati na libulu wa munene azino mwana 6 ans abwaki azoka mwana zoka nga papa seku papa zoyo kande mu so ya mwana na yazoganga aziswa mibale abwaki na libulu wana alobi azo bandiko tourner zoka voa bana na ezo lande na sima alobi na kokepe ko tourner na sauver bana nanga Mais on a quand même la vie à Sika. On a quand même la Niki. Après, on a couru sur Kozongate. On a Kika qui a pris la vie à Sika. Bande, on a la police a dit Ah Vraiment, la maman, maman a dit Attends, on a dit Moi, si on a couru sur Maïbo, on a dit Bana na yo. Mais on a dit Mais pourquoi on a fait Bana na yo On a dit Sika, ba bengi Niki. Niki, il y a quoi comme un mobile na yo Mais que mobile non a bala bina eba kite. Et pas mobile non a chéri, son chéri na yo a bala bina eba kite. Wait as anabana na eba kita babia bomi bana na eli kona yo. Mwasa ba makango banji kolela. Abi jamo oza mobala ndoki. Mobala lela o niki. Na bome bango di kona yo poto sala vya sika niki. Abi bosa na ngai. Bana na yo. Mwasi na yo. Obe mi bango di kona ngai makango. Niki banji kola bina kolimbi sa. Te obe mi si vina ngai pe. Abi suki neba ke obala. Suki neba ke ozaki na mwasi na ndaku jamme na ngai kolinga yo. Abi vrema po na nyo za demon. Pourquoi au baby si fina yo comme ça? Ou bomi bana batu, ou falo tika bango ata ba vivre. Ba mama ba papa na ngai. Mama na ba papa na bandi ko lela, ndeka esprit ezongi lieko, esprit ezongi. Na ba famille bandi ko lela. Histoire o ye uti ko lela na Amérique, eza histoire moko ma wa l'équipe partout ba media ba lobeli yango. Tellement ma wa famille wana mwaso na mama lela ki alinga ki bana tellement mingi. Aki tellement ba projet pona bana na ye, kaka zoba ya papa akati vie ya mwana batu. Yo ne ko pesa conseil na ba mama na ngai. Ba mama ba jeune fille mingi ba mama mingi ko po yo fomo za jeune fille o mitelo za mwasi kitoko o kina wako bima na mobali ya na tuni ba mama na ngobo linga mibala batu babala mo limo nini weti nda bino fomo ba mama na ngana zongi fomo na communauté na biso congolaise pwete na beta sete communauté congolaise communauté angolaise communauté brazzavilloise eska no so linga lezo lo bama nini ba mama ba celibataire ba sou mama e loko nini oye kotinda oke linga mobali ya batu sikomo ti makila wana mobali wana bomi famille oneko yapi na mutuna yo Yo to mona mingi ba celibataire mingi. Otira ka vino ki celibataire pourquoi? Parce que yo pointa ka lu kaka mibali ya batu. Ya yumo ko linga yumo ko te mingi ona to mona na communauté na biso mingi ba kangama. Mingi o mona o komina oti o komina ba 45 ans, o komina ba 50 ans, o balate, o zata na mwana te, o komona ka ozu o tiki na iko pesa conseil ba ndeko na ngai. Mobali ya batu apesa ka bonheur te. Vanda mama celibataire, vanda ki no nzambe. A continuer le mobile, oh ya yo moko. Au monte, au zala ere. Au zala ere, c'est un couple na yo. Yon a eu kobeta, c'est un bas célibataire, n'y yon so.
Tant que mobile on a bala, qu'on drague, tu dis que moi son a bala, et ça requila, bah touche à la famille, bah touté. Bouta la oye maman, oye niki. Ma papa, malgré y'a pas quitté. Alléluia, y'a pas quitté. Il fallait, oye, papa, mobile, moi, alinga rayo. Tout n'a pas été ce qu'a vendu, raté. Et puis, pas vendu à wap. On peut un conso, on peut un banquette. Le nom de papa, la biso, maman, il s'attend à Kalezaraki. Mobile, y'a zarané, l'oukouta, mi bali, ming, bako, saka. Mais mon corps, ça a été, n'est pas à mobile, on va dire, marab. Ou t'es pas mobile à cola, mobile à cola, ça n'a pas naté. Aza na mwasite, soka bia za na mwasita kwa oza selibatea, wito kwa nzima. Me senge, ola ndela pe, vya ndeko wana wewa paa utaka. Bande kwa nakota istwa o, na bete bino. Telma e shoke, telma batwe bele. Mama na biso Shannon, akeka kwa msa. Bana na ye, bakeka kwa msa. Papa na leona olo bana bino, aza na prison vya. Balubi ya robi malisute, ti suka liwa na ye. Ako tine la kuna, uto olo bani abomi. 4 persone, mwasa za ina zemi. Plus na bana mi balé to tsalo kwa bomi 4 personnes a bébé civi na ye ye mokoligoni ya basu mama bote ya mape bande ons bolandinga na pesi mino de gros bisous zamba pambola bino to passe ba journée malam ba weekend malam na ba famille bye bye je vous aime tous bye.